Okoki ko se respecter te mama. Na age oyo ya yo. Ah, Grace aza mwana na yo, mwana oyo oboti. Problème nini? Vraiment diamba soki okomela diamba okomela mpona Grace. Mwana soki amanke obenge impoli. Tobengo impoli aza tokobenga mwana na impoli aza te. Oyo nde obandi. Oyo nde obandi. Omimona nani? Omimonaka yo moto makasi oyo omimonaka yo nde kolo mpo omelaka badiamba na yango omizwaka yo kaka mpo okondana lokola eh, singa mfumbo yo omonaka bakosimbo te mpo bato bazwa problème bakolanda osimbo sikoyo to ta siko problème oko oza na mposa ya kokufa ko oza na mposa ya kokufa olanda babia bakoede yo okokufa mama boni boye okokipe bana yo te Okipe ya yo bana yo tolambaka ni olekaka na babiloko no olataka bilamba na yo olataka na muka mukiango oke finga grace mwana nasali yo nini tika Karine répondre tika mabola répondre ako répondre te poani bête kele baleki na mayele bête kele ako répondre te poani niveau ya buzoba bozosala ete moko ya buzoba. Moi, je croyais que tu étais intelligente, or que non, maman, or que non, je suis désolée pour toi, maman. Omoni yo nayebi te, nayebi te na bato yango oza na bango, nayebi te vraiment soki eya problème yango nini. Yo mpena modele oza sale te natumwa lisoko oyo ozalaka na natumwani opesa nao combien? Parce que bapesa pantalon Grâce alati, yo lata, tu préfères ezala na nzoto ya Grâce ke na nzoto na yo. Ta préfère ezala na nzoto ya Grâce ke na nzoto na yo, mama. Nayebi so vérité, ozaka sale te, oza vraiment nkele, oza busoto, oza zeyi. Yo ndongo ozalaka na omoni ata olambi fufu, ngai koma kolia fufu na yo te. Ata olambi soki nini, ata kopo osimbi kuna komelela ngo mai te, naye pembeni opesa ngo mbote, nakokoka te. Oza vraiment nkele, oza busoto. Manike, okoki ko se respecter te, mama.